ya Tata pe ya Mwana pe Elimo Santu. Amen. Boboto bwa mokonzi wa biso Yesu Kristu bozala na bino bandeko banso bozali kolanda biso na tango ya solo penza tozali na esengo ya koya lisusu lelo epai na bino na nzela ya chaîne na biso Short One. Sanza ya Octobre ezali sanza ya losambo la Rosaire, sanza ya Maria. Toponi tango po ya kobanda lisolo ya mwa molai po etali mama Mosantu Maria, mama wa Nzambe wa biso Yesu Kristu. Tokoyamba sango omonie po apesa biso bozindo ya makambo matali esika ya Maria na nzea ebiki na biso na Yesu Kristu. Mikolo miye ezali na RD Congo tope na bikolo bisusu epai wapi bakongole bazali biso banso lisolo ezali se moko ba élection présidentielle pe législative. Yango ekozala le 28 novembre. Ecclesia Catholique ya Congo emipesi po ya kosalisa mpote manso maleka malamu. Yango wana esanganaki na bandeko ba mangomba basusu po ya kosala mbela to appel na tina te mobulu mozala te. Tokoyoka mbela yango na émission na biso ya lelo. Tata wa biso ozali likolo, batu bakumisa kombo ya yo, bandima bokonzi bwa yo, po elingi yo basala yango ose, lokola bakosalaka o likolo, pesa biso lelo bile bya mokolo na mokolo. Limbisa mabe mabiso lokola biso tokolimbisaka baninga. Salisa biso tondima masengi ya nyate, pebikisa biso mabe. Amen. Ô Père, je suis ton enfant. J'ai mille preuves que tu m'aimes. Je veux te louer par mon chant, le chant de joie de mon baptême. Comme la plante pour grandir a besoin d'air et de lumière, tes enfants pour s'épanouir ont ta parole qui éclaire ceux qui ont soif de vérité. En ton esprit se voit comblé. Ô Père, je suis ton enfant. J'ai mille preuves que tu m'aimes. Je veux te louer par mon chant, le chant de joie de mon baptême. Repay to Caesar what belongs to Caesar, and to God what belongs to God. À César ce qui est à César, à Dieu ce qui est à Dieu. Bopesa Kaizaro biye bikoki na Kaizaro, pe bopesa Nzambe biye bikoki na Nzambe. Kozwa eloko na maboko mabakonzi ba mokili ekeseni na kozwa eloko na maboko manzambe. Soki ozui esengeli opesa. Po ya biso ba Kristu maso tozali na mango mawuti na Nzambe. Yango wana na boyambi bwa biso tosengeli pe kopesa. Kasi ndenge nini tokoki kozongisela Nzambe maye apesi biso? Eyano na motuna eye tozwaki yango na mateya masango omonie na misa malomingo 16 Octobre loliki.
Yango ezalaki likolo lia sango elamu lokola Santo Matthieu akomi chapitre 22 du 15e verset au 21e verset to eteni ya tuku mibale na mibale molongo mwa zomi na itano kino tuku mibale na moko. Lomingo lango misa mazalaki na Saint Mary and Saint Michael. Bafarizeo bakii koyokana te bakanga Yezu na maloba maye. Batindi bayekoli babango na bato ba Herode epai ya ye baloba na ye motei. Toyebi te okolobaka se na bosolo pe okolakisaka nzela ya Nzambe na bosembo. Okobangaka moto te, Zambi okotalaka bilongi bya bato te. Bongo yebisa biso makanisi mayo. Tokoki kofuta Kaisaro mpako to te. Kasi Yezu ayebi mayele mabe mabango alobi bakibisi. Mpo nini bozali komeka ngai? Bolakisa ngai ebende ya mosolo bakofuta kampako. Balakisi ye denario. Yezu alobi elongi eye pe nkombo ekomami awa ezali ya nani? Bazongisi ya Kaisaro. Yezu alobi na bango bongo bopesa Kaisaro biyebikoki na Kaisaro pe bopesa Nzambe biyebikoki na Nzambe. Bopesa Kaisaro biyebikoki na Kaisaro. Mpe bopesa Nzambe biyebikoki na Nzambe. Kaisaro yende mokonzi yanse. Kaisaro batosaka ye. Po biso banso tozali awa tosengeli na Kaisaro bakonzi banse pote tofanda pe malamu. Kasi Kaisaro azalaka na makambo maye biso baye tofandi awa mobu na mobu tofutaka tax. Biso baye tofandi awa mobu na mobu tofutaka mpako. Tofutaka yango na Kaisaro. Kaisaro elingi koloba te bakonzi banse. Tolobi te soki tofuti mpako te tokozwa nini likambo. Okomona moto bafuti ye azali kotala tala balongoli ngai boye, balongoli ngai boye, balobengoli ngai boye. Mbongo yango ekei wapi na leta. Soki esika okumbaka motuka balobi te esika eye esengeli otambola na 30 yo leki 50 likambo nini eyaka nsima o nayoki te contravention. Bofutaka to bofutaka te totosaka pe tofutaka wana ezali kokokisa liloba o Yesu Kristo alobi bopesa Kaisaro biyebikoki na Kaisaro. Kasi na maloba maye toyoki lelo Yesu asuki kaka wana abakisi nini? Bopesa Nzambe biyebikoki na Nzambe. Eteni ya mibale pe ya monene o nga nengi kote ya bino nde yango wana kopesa na Nzambe biyebikoki na ye. Yambo te opesa esengeli oyeba te ozwi. Soko ozwi te moyen opesa ezate. Verbe oyo na lopoto rendez à César ce qui est à César, ko rendre wana elingi koloba ko restituer, ko zongisa. Ko rendre wana elingi koloba ko rembourser, ko zongisa oyo Nzambe apesaki yo. Telelo oyo mingi kati na biso toyebaka tete manso biso tozwi euti epai ya nani? Ya Nzambe. Basusu bakanisaka te oyo bango bazwi baye bazangi boyabi bakokanisa te oyo bango bazwi euti bobele epai na bango moko. O nga likambo boyo ngai moko
O ngai likambo bo na mayele na ngai moko. Ngai likambo bo na makasi na ngai moko te bandeko. Soko bandiko lo babongo ekozala elembo te ozangi boyambi. Moto ya boyambi akoloba te manso ngai nazwi yango euti epai ya nani ya Nzambe. Manso ngai nazwi mauti epai ya Nzambe. To banda na ino olamuki na pongi okei mosala tangu oyo yo zali kosalela ezali na ya Nzambe. Oyoka bandeko mususu balobaka maître de temps et de l'histoire. Donc yekolo ya ntango, yekolo ya makambo manso. Tango oyo yo zwi euti epai na ye. Po mokolo oyo ye alobi ndenge olali na pongi wana tikala libela okosala nini? Okoboya? Soki Nzambe alobi ndenge olali na pongi wana tikala libela okokoka kolamuka te. Yende kolo ya makambo manso. Yango wana pe na tango oyo biso tozwaka epai ya Nzambe toyebaka kopesa ye pe tango. Rendre à Dieu ce qui est à Dieu. Le temps appartient à Dieu. C'est lui qui nous donne son temps. Likamu isi monene. Bandeko basusu tokoloba te tozali bato baboyambi. Nzambe akopesa yo mokolo moko. Tala na mokolo moko wana okozongisela Nzambe tango boni na nzela ya losambo. Tala na mokolo moko wana okozongisela Nzambe tango boni olobi te tango oyo na tongo nazwi yango mpo na losambo nasolola na Nzambe na ngai nakumisa Nzambe na ngai natondo Nzambe na ngai. Kolo ya tango ezali nde ye. Tango oyo biso tozalaka nango eutaka bobele pai na ye. Toyebaka pe kozongisela ye. Tango Yesu Christ alobi rendez à Dieu ce qui est à Dieu, le temps appartient à Dieu. Toyebaka kozongisela ye. Yangwana mokolo mwa lomingo lelo ezalaka mokolo mwa Nzambe. Le jour du Seigneur. Ezali mokolo oyo biso penza tango mokolo mobimba tokozongisa yango epai ya Nzambe. Abateli biso poso mobimba. Toye kotondo ye. Toye kokumisa ye. Kasi Nzambe apesaka biso kaka tango te. Nzambe wana pe apesaka biso mayele. Lelo yo mayele na biso tozali kosepela kosalela ngo na makambo mosusu ndenge na ndenge. Kasi mayele na biso moyen topesa yango lisusu na Nzambe ezali te. Mayele na biso tokomi kosala makambo ebele nzoka nde Nzambe apesi biso mayele toluka na ndenge nyonso pote ye pe azwa na mayele oyo ye apesi biso. Mayele wane kotinda biso tokanisa pote Nzambe pe akoka kozwa. Kasi lelo mayele na biso tokomi kokanisa ngo na makambo mingi ya mabe esika eye Nzambe azali kozwa part na yete. Tokoya ko rendre Nzambe nini na mayele oyo apesi biso. Nzambe azali kopesa biso makasi. Toyebi penza te ya solo makasi oyo biso tozalaka na yango eutaka epai na ye. Bongo ndenge nini biso toyaka kozongisela ye yango. Makasi na biso tokosalela yango makambo masusu mazanga tina. Nzambe akozwa esika te. Nzoka nde liloba ya lelo ezali kotinda biso toyeba te esengeli na makasi na biso tozongisela topesaka yango pe Nzambe. Rendez à Dieu ce qui est à Dieu. La force nous vient de Dieu. C'est un devoir chrétien de rendre à Dieu aussi notre force. Makasi na biso pe to salela yango Nzambe pe asepela. Likambo mosusu pe atako mosolo mbongo. Mosolo oyo biso tozwi. Tango toyaki awa tobotamaki na mosolo na poche te. Tango tobotamaki tozalaki na mbongo te. Kasi mosolo oyo biso tozwaka Nzambe moto apesi biso yango. Soko lobi te na nzela ya boyambi na yo te Nzambe moto azali kopesa yo bosolo wana. Donnez à Dieu ce qui est à Dieu. Ataku to likambo ya mosolo
tokanisaka yango te tokomaka kokakola nzambe soki ekomi likambo ya mosolo tokomi kokakola nzambe totala kaka na mabonza tango ekokoma tango ya mabonza tofungoli saki tokomi koluka bambongo ya bibende yango nde tokoya kopesa na nzambe tala ndenge tokokakola ye nzoka nde liloba ya nzambe ezali koyebisa biso lelo rendez à Dieu ce qui est à Dieu soki yo yebi na nzela ya boyambi na yo te oyo yo ozwaka euti epai ya nzambe kobanga te koya kopesa ye kobanga te po soki opesi ye nzambe mpe akopesa yo lisusu nzambe akopesa yo tango soki yo ozali kopesa ye tango nzambe akopesa yo mayele koleka soki yo ozali kosalela mayele mayo mpo na lokumu na ye nzambe akopesa yo makasi koleka soki yo ozali komemela ye mpe makasi na yo mpo na lokumu na ye nzambe akopesa yo mpe mbongo koleka soki yo mpe ozali komemela ye soki ozali mondimi ya solo ozali mokristu ya solo mokolo na mokolo luka opesa Yesu Kristu tango yango wana nde okokokisa liloba oyo rendez à Dieu ce qui est à Dieu le temps appartient à Dieu esengeli na temps oyo ya yo mpe Yesu Kristu amona esika likambo ya mibale mayele makasi oyo nzambe azali kopesa moko wa biso tosalela yango mpo na lokumu na ye bapesi yo mongongo mpo na koyemba salela yango mpo na lokumu ya nzambe bapesi yo makasi ya kokotisa bandeko salela yango mpo na lokumu ya nzambe bapesi yo to nini mpo moko wa biso awa nzambe apimeli eloko te nzambe apimeli moko na biso eloko te oyo yo ozwi salela yango mpo na nzambe tolobi mpe lisusu likambo ya mbongo nzambe moto apesa kobanga te yaka kopesa mpe nzambe kobanga te mikano mina miso misalisa biso po te liloba oyo Yesu Kristu ayebisi yango bafarizeo ayebisi mpe biso yango tokokisa yango soki tokokisi yango wana nde tokotangama bayekoli ba Yesu Kristu malamu kasi soki tokokisi yango te tozali kopesa ye tango te na makasi na makani mayele nyonso azali kopesa biso tozali kosalela yango te toyeba te tozali pene soki tokomi kobomba mbongo na biso mpo na Yesu toyeba te tozali pene yango wana na misa ya lelo tosenga Yesu Kristu ye moko Yesu yaka kosalisa biso Yesu yaka kosalisa biso na makasi na biso moko tokokota na bozindo ya liloba oyo te po toyebaka tete manso biso tozali nango mauti epai na yo Yesu yaka kosalisa biso po te likambo oyo ekokisama pamba te biso tolingi kozala bandimi bayo bayeba yo kaka oyo ozali koyebisa bango mpe bayeba bazali kosala po yo ozwa lokumu biso banso tosepela oyo azali na mato ya koyoka. Voici ta mère. Wana maloba masuka mayezu na kuuze poya bayekoli baye Maria azali mama poya biso lokola lipinga lya basoda bakeitumba ave mama Maria. Sanza ya Oktobre ezali sanza ya losambo la rosaire sanza ya Maria. Osanza eye ba Kristu mingi bamipesaka lisusu makasi na losambo la rosaire okati ya libota mama akosangisa bana tata akosangisa mama na bana po ya kosenga bangrasi ya ndenge na ndenge epai ya Yesu Kristu na lisalisi lia mama wa ye Ngondo Mosantu Maria.
na émission na biso toponi tango eye po ya kobanda lisolo ya mwa molai na sango omonie po etali mama Mosantu Maria, mama wa Nzambe wa biso Yesu Kristu. Kasi yambo sango omonie azwa maloba tokendeki mobembo na Nazareth, mboka ya Maria, po toyeba ye azali penza nani po ya bato bavandi kuna ezala ba Kristu, bayuda pe ba musulman. Marie est vénérée par les chrétiens de diverses confessions. Elle a aussi à voir avec le monde juif et le monde musulman. Marie, c'est d'abord la femme juive par excellence. Le peuple juif, c'est le peuple de l'attente, c'est le peuple choisi, c'est celui qui est tendu vers l'arrivée du Messie. Et Marie, c'est celle qui, plus que tout autre juif ou toute autre juive, va être celle qui incarne le plus cette attente, ce désir d'Israël. La Madonna Maria di Nazareth era una giovane donna di Nazareth. Marie de Nazareth était une jeune femme du peuple juif. Nous savons que c'est par elle que nous avons reçu le Verbe divin. C'est par elle qu'il est né et qu'il appartient au peuple de la Bible, au peuple élu, au peuple juif. Donc, pour les Juifs, tout cela est très intéressant, parce que ça permet d'approfondir un aspect de leur histoire, et je dirais même un aspect de notre histoire, celui des origines juives de Nazareth, de l'enfance de Jésus, de la vie de Jésus pendant ses premières années. En ce qui concerne le monde musulman, ils ont une extraordinaire dévotion pour Marie. Marie dans l'islam, c'est la femme idéale. C'est la femme qui est la toute pure. C'est celle qui incarne l'idéal que l'on peut imaginer le plus beau. Et donc Marie est célébrée dans le Coran de manière très étonnante. Marie va même avoir la sourate 19 qui lui est entièrement consacrée. Marie, c'est vraiment, comme disait le Coran, c'est la femme, la meilleure femme, la plus vertueuse sur terre. Il n'y a pas une femme plus vénérée que Marie sur terre, selon le Coran. Allahu Akbar. Marie est un pont. Elle permet la rencontre et le dialogue avec les musulmans et avec les juifs. Et Marie, c'est vraiment la mère, mais pas simplement des chrétiens, mais la mère de toute l'humanité. C'est elle qui veut rassembler tous ses enfants, quelle que soit leur histoire. Et donc, elle ne peut pas se satisfaire que seul un petit nombre soit sauvé. Elle veut que tous puissent découvrir la beauté de ce message, découvrir son Fils, vers lequel elle ne cesse de conduire tous ses enfants. Marie, mère de toute l'humanité, c'est le message que tous veulent faire passer à Nazareth. Juifs, musulmans ou chrétiens, tous ont la conviction que Marie rassemble ses enfants et conduit à la paix et à la réconciliation des peuples. À mon avis, Nazareth, c'est une ville unique dans son genre, parce que c'est une ville œcuménique, c'est une ville où les habitants de Nazareth ont toujours vécu ensemble dans une harmonie exceptionnelle. On n'a jamais eu de problème entre protestants, catholiques, orthodoxes, musulmans, sunnites, chiites, etc. Nazareth, jamais, jamais, jamais. Ils ont su toujours refléter l'esprit de cette ville. Cet esprit, à mon avis, vient de la mère, de notre mère à tous, de la Vierge Marie. Marie, mère de l'humanité. Yango wana biso ba Kristu tobanga te kokamata Maria omboka biso. Bobanga te kokamata Maria. Liloba wana esi elobama na liloba ya Nzambe. Sokotangi na Matthieu chapitre 1er verset 20. Angelo yemoko ayeko yebisa Joseph. Oeleko azalaki kokanisa bongo. Talaka angelu wa Nzambe abimeli ye na ndoto alobi na ye.
Yosefu, mwana wa Davidi, obanga te kokamata Maria mwasi wa yo ondako ya yo, akweli zemi na nguya Elimo Santo. Bayebisi awa Yosefu, kasi bazali pe koyebisa yo, kobanga te kokamata Maria ondako ya yo. Passage mosusu nalingi kopesa bino ezali na Jean. Jean chapitre 19, verset 27. Nansima, alobi na bayekoli, tala mama wa yo, banda tango ena, moyekoli akamati ye ondako ya ye. Moyekoli wana nde nani? Ezali nde yo. Moyekoli, Mokristo, esengeli okamata Maria ondako ya yo. Maria losako, otondi gracia, mokonzi azali na yo, abenisi yo yambo ya basi banso, abenisi mpe Yezu mwana wa yo. Santo Maria mama wa Nzambe, sambela po ya biso basumuki, sikawa mpe otango ya liwa na biso. Amen. Bandeko, po etali likambo ya Maria, nani mutu akolobela ngo ezali Mokristo? Mokristo yo nde nani? Tosengeli koyeba Mokristo azali nani? Po likambo ya Maria ezali likambo ya ba Kristo. Yo moto ozali kolandanga esengeli oyeba te ozali nani. Soko ozali Mokristo, Yesu Kristo akoyebisa yo na Jean 15 verset 16. Bino te moto boponi ngai, kasi ngai moto na poni bino. Mokristo azali moto oyo ayebi te Yesu Kristo moto aponi ye. Bongo Yesu Kristo aponaka pona nini? Yesu Kristo aponaka po apesa moto maloba maye. Pote oyo ye azali na yango bolikanisi akolekisa yango epa ya moyekoli. Tala lisusu passage mosusu ya kitoko ezalaka na Matthieu na suka penza ya sango elamu lokola Santo Mateo akomi Matthieu 28. Na liloba wana kitoko bolakisa bango te batosa mae manso na te ya kibino petala ngai na kozala na bino mikolo miso kino suka ya molongo. Moto oyo akomi Mokristo bakolakisa ye manso oyo Yesu Kristo ateyaki. Nzokande moko ya makambo maye Yesu Kristo ateyaki ezali po etali Maria. Soko ozali Mokristo, Mokristo akoyoka maloba ma Yesu Kristo. Maloba oyo euti epai ya Yesu Kristo. Pe liloba ya Nzambe yebisi biso polele te binso bikoleka. Na Matthieu 24, 25, elakisi biso te manso na mokili maye makoleka, kasi maloba ma Nzambe makoleka te. Oyo Yesu Kristo ayebisi biso makoki koleka te. Mokristo azali moto oyo ayokaka maloba maye Yesu Kristo alobi. Okoki kozala Mokristo te soko ozali kolanda maloba oyo maloba maye Yesu Kristo azali koloba te. Mokristo azali moto oyo alandaka, ayokaka, abombaka pe asalelaka maloba maye mauti epai ya Yesu Kristo. Pe Yesu Kristo atunaki pe bayekoli baye, bino pe bolingi kokende. Na Jean chapitre 6 verset 18, balobi tokokende epai ya nani? Yo moto ozali na maloba makopesa bomoi. Mokristo akozwa bomoi na maloba maye mauti epai ya Yesu Kristo. Oyo Yesu Kristo alobi, yango nde Mokristo akokanga. Okoki kozala Mokristo te soki ozali kolanda maloba maye Yesu Kristo alobi te. Okozala bobele Mokristo soki olobi oyo Yesu Kristo alobaki, ngai nayoki yango, nandimi yango, nakangi yango, pe nazali kosalela yango.
gratia plena. Ave, Ave Dominus, Dominus tecum. Maria yende nani? Ya solo Maria azali mwasi lokola basi banso. Kasi Maria akeseni na basi banso tango Yesu Kristu oyo azali mokonzi pe mobikisi wa biso alobi po etaliye. Yesu Kristu alobi nini po etali Maria? Tokei na liloba ya Nzambe totali na Jean chapitre 19 verset 25 te na 27. Pene na kuruze mama wa Yesu atelemi na ndeko wa mama wa ye Maria mwasi wa Kleofa na Maria wa Magdala. Emoni Yesu mama wa ye pe pene na ye moyekoli oyo akolingaka mingi alobi na mama, mama tala mwana wayo. Na nsima alobi na moyekoli, tala mama wayo. Banda tango ena moyekoli akamati ye ondako ya ye. Liloba kitoko penza. Liloba liye liuti epa ya moto mosusu te. Liuti epa ya Yesu Kristo. Oyebandeli ya masolo na bandaki koloba Maria. Kobanda sikawa tango Yesu Kristo ye moko alakisi biso Maria bo mama wa biso na bongoli elobeli na kobi sikawa koloba mama Maria. Yesu Kristo ye moko moto alakisi biso. Pe liloba oyo ezali na tina monene. Tango nini Yesu Kristo alobeli biso? Kaka na passage oyo yambote Yesu Kristo akata motema. Yambote Yesu Kristo alobate manso makokisami. Nini yango ekokisami? Mosala oyo ye azwaki. Mosala oyo ye ayaki na mokili. Po na tina wana nde ayaki na mokili. Po ya kobikisa biso. Kasi yambote asukisa mosala wana. Yambote asukisa mission oyo ye azwaki. Moko ya mosala oyo ye asengela kosala. Moko ya likambo oyo ye asengela kosala ezali kolakisa biso Maria. Soki asalaki yango te mbele alongaki koloba tete manso makokisami. Yesu akosaka te. Yesu aye pona biso akosaka te. Maloba manso mabimi na monoko maye bazali na tina. Petina ya libiki na biso. Yango na tango Yesu Kristo alakisi biso Maria pe na ba passage o elandi sima. Na ba verset o elandi sima asukisi mosala na ye. Tolanda yango. Nsima ya yango Yesu ayebite manso masili. Mpote asala lokola ekomami o mikanda misantu alobi nayoki mposa ya mai. Mbeki ezalaki wana etondi na masanga ngai. Basoda bakamati linyuka batuni yango o masanga. Bakamati yango onkekele. Batomboli yango te o monoko mwa Yesu. Emeki Yesu masanga ngai alobi manso makokisami. Asunisi moto pe akati motema. Yambote Yesu Kristo akata motema. Yambote Yesu Kristo akokisa makambo manso. Moko ya likambo ya ntina ezalaki kolakisa biso Maria. Soki ezalaki bongo te mbele Yesu Kristo mokonzi pe mobikisi wa biso nde alakisaki biso Maria te. Yesu aye pona lisano te. Yesu aye pona kosekisa biso te. Yesu aye pona bosolo. Bosolo yangwana alakisi biso Maria.
alobi mama tala mwana wayo abandi liboso kolakisa mama Maria epai ya mwana yango nani ezali yo nde moto ondimeli Yesu Kristo yo nde moyekoli oyo Yesu Kristo akolingaka mingi nasepelaka mingi awa batia kombo ya moto te pote moko ya biso oyo amoni oyo andimi oyo azali convaincu que Yesu Kristo alingaka ye atia kombo na ye yende moyekoli oyo Yesu Kristo akolingaka mingi. Benedicta tu in mulieribus et benedictus et benedictus fructus tu ventris Jesus. Ave Maria. Ndeko anga ozali kolanda ngai ondimi te Yesu Kristo alingaka yo mingi ondimi te Yesu Kristo alingaka yo mingi yo nde Yesu Kristo azali kolakisa Maria mama tala mwana wayo na nsima Yesu Kristo azali kotala yo pamba te alingaka yo mingi pe alobi tala mama wayo elingi koloba te mama Maria biso te kasi Yesu moto alakisi biso ye alakisi biso ye azala bo mama wa biso nakamwaka mingi bandeko ebele balobaka la Bible dit yango oyo la Bible dit yango oyo la Bible dit Yesu alakisi biso Maria pote azala mama wa biso soki yo zali moyekoli oyo olingaka Yesu Kristo mingi pe Yesu Kristo akolingaka yo mingi pona nini te okondima maloba ma Yesu Kristo pona nini te okokanga maloba ma Yesu Kristo soki yo lobaka te nazali né de nouveau onga nazali renouvelé onga ibo nandimela Jésus Seigneur et Sauveur ondimela Jésus Seigneur et Sauveur ezali malamu okondimela Jésus azala Seigneur na yo azala Sauveur na yo na maloba oyo azali koyebisa yo alobeli na yo na Jean chapitre 19 verset 27 Maria azala mama wa yo pe yo otala Maria bo mama likambo yango euti epai na biso te euti epai ya Yesu Kristo yango wana ndeko tozali mo Kristo ondimela Yesu Maria azali mama wa yo to oza mo Kristo te oboyi na yo kondimela Yesu Kristo oboyi na ye pe liloba na yo liloba oyo ayebisi yo oboyi no pe Maria po soki ondimaka Yesu Kristo soko lingaka Yesu Kristo liloba yango oyo la Bible dit yango oyo to oza mo Kristo moyekoli ya Yesu okokisi oyo elobami etinda ya Yesu Kristo to oza moyekoli ya Yesu Kristo te ozwi Maria obwaki ye pembeni kasi nga nalobi te soko ozali mo Kristo kobanga te kokamata Maria ondako ya yo moyekoli oyo akolingaka Yesu Kristo asalise bongo yo sala pendenge wana kamata Maria oyo Yesu Kristo alakisi azala bo mama wa yo kamata ye na ndako ya yo. In hora mortis nostre, in hora mortis nostre, in hora mortis nostre. Ave Maria.
Le 28 novembre 2011, mingi okati ya biso balobaka français bazali koloba, c'est la date de tout le danger. Na bikolo mingi lokola epai biso tovandi ba élection ezalaka date de tous les dangers te. Ezali mokolo oyo mposa ya bato banso esalemaka. Nzokande o ekolo Congo toyebi ndenge nini ba élection ya liboso ebomisaki bato. Kutu oyo ya novembre naino ekomite bato misusu basili deja kubungisa bomoi bwa bango mpona yango. Yango wana batata episkopo ba Congo batombolaki mongongo na mukanda mwa bango mwa le 8 septembre 2011 sima ya mobulu molekaki na Kinshasa. Babengaki police nationale pe ba forces armées babatela lolenge na bango ya kozala apolitique pe bazala na ngambo moko te balinga ekolo babatela bana bamboka avant pe otango ya baélection. Ecclesia catholique ezali kopesa mateya na bana mboka na ndenge ya koyeba kopona bayeba koki kokamba ekolo. Le 23 septembre leleki président ya conférence épiscopale tata épiscopo Nicolas Djomo abandisaki campagne d'éducation civique et électorale. Masoma ye po ya kosalisa te masoma leka malamu. Kasi boko bilembo bizali kobangisa yango wana bakambi ba mangomba ya losambo basanganaki po ya kolendisa lisusu bato ba politiko na tina te basala nyonso po ya kobatela bato pe biloko bya bango. Esengeli na bozwi mikano mikosalisa te ba élection eleka malamu. Yango ezalaki na likita esangisaki bango kuna na centre interdiocésain ya Gombe mokolo mwa le 9 août 2011. Des élections apaisées et responsables. Tata épiscopo Nicolas Djomolola, épiscopo wa Tchumbe pe président wa conférence épiscopale nationale du Congo ayambaki Monseigneur Pierre-Marie Nibodo, président national ya Église du Christ au Congo, Monseigneur Nicéphore Migrajananitis, archevêque ya Église orthodoxe na Congo métropolite ya Kinshasa, son éminence Kimbangu Kiangani, mokambi wa Ecclesia Kimbangiste, Cheikh Abdallah Mangala Luaba, imam représentant légal ya communauté islamique, Albert Kakienza Mwanambo, président ya ba Église du Réveil du Congo, Monseigneur Simon Zinga Maluku, président national ya Union des Églises indépendantes du Congo, commissaire Madeleine Ngwanga, représentatrice légale ya Armée du Salut. Banso batiaki pe signature na déclaration et. C'est pour moi une grande joie de vous souhaiter une cordiale bienvenue à cette cérémonie de lancement officiel de l'appel des chefs des confessions religieuses pour des élections apaisées en République démocratique du Congo. Abbé Léonard Santé, du secrétaire général de la conférence épiscopale nationale du Congo, atangaki malobama bakambi bamangomba. Nous, chefs de confession religieuse, appelés à vous guider dans la foi et éclairer votre conscience, venons auprès de vous, frères et sœurs congolais, pour lancer un appel vibrant, pathétique et solennel en faveur des élections apaisées dans notre pays, la RD Congo. Notre démarche se veut de paix, de fraternité, de service et d'amour. Dieu nous confie la mission de prêcher la bonne nouvelle de la paix à temps et à contre-temps, en tout lieu et en tout temps, quelles que soient les circonstances, et à tous les hommes, quel que soit leur rang et leur qualité. Nous aurons failli à notre vocation de messager de la paix, synonyme du développement, si à ce stade nous nous taisons. En tant qu'organisation, confession religieuse, nous n'avons pas, malgré nos préférences individuelles, à
prêt à prendre position pour tel ou tel parti politique, ni à donner des consignes de vote en faveur ou en défaveur de tel ou tel candidat, sauf évidemment en cas d'atteinte grave à la morale, à la dignité de la personne humaine et à nos convictions religieuses. Les échos qui nous viennent de l'intérieur du pays, les différents messages qui sortent des officines des partis politiques et les manifestations tumultueuses de ces derniers jours nous font craindre des scrutins agités plutôt qu'un processus électoral apaisé. Lorsque les candidats se moquent d'une cause de bonne conduite, lorsqu'ils prétextent des libertés politiques pour verser dans les violations de lois, la justice doit s'appliquer dans sa rigueur pour faire respecter les lois de la République, les droits et les obligations de chacun. Ce qui exclut pour la réussite des élections apaisées les injures, les mensonges, les attaques personnelles, les intrigues, les manipulations et toutes les pratiques similaires susceptibles de créer ou d'envenimer des tensions dans le pays, tant au niveau national qu'au niveau local. La RD Congo a besoin pour son avenir, un avenir que nous voulons radieux, des hommes et des femmes ayant un sens élevé de responsabilité et de patriotisme, des hommes et des femmes d'une sagesse avérée, d'une maîtrise de soi à toute épreuve et d'une retenue éprouvée, mais qui arrivent au pouvoir par des élections justes, c'est-à-dire transparentes et crédibles. Pour cela, les candidats doivent toujours viser le bien commun, qui n'est pas à confondre avec la somme des intérêts particuliers, souvent contradictoires entre eux. Les chefs de confession religieuse recommandent l'organisation des campagnes électorales sur base des projets de société et non à coup de cadeaux et de libéralité visant l'achat de conscience. Une campagne de ce genre a l'avantage de faire éviter autant que possible de transformer les joutes politiques et oratoires en moments d'injure publique et de culture de la haine. L'appel au peuple, le souverain primaire. Nous recommandons au peuple congolais d'avoir jalousement à l'esprit son statut de souverain primaire. Celui-ci indique que chaque citoyen, par le droit de vote, détient une part de la souveraineté nationale. L'exercice de ce droit appelle une vigilance pour ne pas se laisser entraîner avant, pendant et après les élections dans des conflits partisans et égoïstes. Au lieu de s'adonner à la violence, il faudrait cultiver les vertus de la démocratie. Nous recommandons au gouvernement de faire de la réussite des élections un point d'honneur à la hauteur de la vocation et de la grandeur de notre pays, qui dépend en point soudé de l'organisation correcte du processus électoral. Nous invitons la mission de l'Organisation des Nations Unies pour la stabilisation en République démocratique du Congo, MONUSCO en particulier, à assurer, conformément à sa mission, une protection accrue de la population et au soir du vote, une sécurisation optimale des urnes et d'aider à une bonne communication entre les différents intervenants au processus électoral en vue d'un climat de confiance réciproque. Que Dieu, qui donne la vie et qui confie aux hommes la mission de transformer le monde pour plus de justice, de paix et d'amour, nous inspire tous, candidats et électeurs, hommes et femmes appelés à veiller au bon déroulement du processus électoral
afin que, avant, pendant et après le scrutin, nos gestes comme citoyens, nos actes comme croyants et nos paroles comme patriotes donnent à notre pays la chance de connaître des élections apaisées en vue d'un Congo uni, fort et prospère. bakonzi basalelia nzambe bino bakengeli ya mboka balobi tokende na maponami na kibia liboso mpe na nsima ya maponami bana kongo baboyi makila masopana totomboli maboko tokopepa likolo bilamba ya pembe elemo ya bosomi ye o Congo. Where God weeps, là où Dieu pleure. Et pas nzambe azali kolela, ezali na bikolo oyo eklezia ya mwana wa ye Yesu Kristu ezali konyokwama. Toyokaki mayema azali koleka na Egypte, na Irak, na Pakistan pe bikolo bisusu esika ba Kristu bazali komema kuruze na bango na pasi kasi na mpiko. Ndakisa na ekolo Chine epai wapi eklezia enyokwamaka banda kala. La Chine compte environ 12 millions de catholiques, 4 millions appartiennent à l'église officielle, 8 millions à l'église souterraine. Le gouvernement a bien essayé de séparer l'église chinoise du Saint-Siège, mais une partie de notre clergé a refusé en disant que ce n'était pas acceptable parce que l'église est une. Ces prêtres ont donc cessé de collaborer, ils ont tous été envoyés en prison ou dans des camps de travail. D'un autre côté, une autre partie de l'Église a pensé que cela pouvait être acceptable. Des prêtres sont donc restés dans leurs églises et ont collaboré avec le gouvernement. Toutefois, au moment de la révolution culturelle, ils ont quand même tous été emprisonnés et l'Église a disparu complètement. Les églises ont été détruites, les séminaires fermés, le clergé a été tué ou emprisonné. Une fois passé le moment de la révolution culturelle, les prêtres ont commencé à sortir de prison. Ceux du premier groupe ont continué à refuser toute collaboration avec le gouvernement et se sont mis à dire la messe en secret, d'où leur appellatif d'église souterraine. Les autres retournèrent dans les églises que le gouvernement petit à petit leur ouvrait. Collaborer avec le gouvernement présente de nombreux avantages, des propriétés nous sont restituées, nous obtenons les permis nécessaires et même une aide économique pour construire de nouvelles églises. Et nous avons l'autorisation d'organiser des catéchèses et des études bibliques. Mais cela a un prix, l'église a les mains liées quand nos valeurs chrétiennes se heurtent aux décisions du parti, comme dans le cas de la politique de l'enfant unique qui entraîne souvent une obligation d'avorter. Actuellement, la situation de l'église souterraine n'a pas tellement changé. Elle est toujours persécutée, de nombreux prêtres sont encore arrêtés, certains évêques ont disparu depuis plusieurs années. Toute documentation religieuse publiée sans autorisation est automatiquement confisquée. Les responsables des maisons d'édition sont arrêtés et emprisonnés. Les Chinois attirés par la chrétienté ont souvent leur premier contact avec l'église officielle, mais ils ne restent pas toujours avec elle. Certains rejoignent l'église souterraine, poussés par un sentiment de loyauté, sans compromis et d'héroïsme. J'aimerais que le reste du monde prenne mieux conscience de la véritable situation de l'Église en Chine qui a bien besoin de ses prières. Tata wa biso ozali yo likolo, batu bakumisa kombo ya yo, bandima bokonzi bwa yo, po elingi yo basala yango ose, lokola bakosalaka o likolo, pesa biso lelo bilei bya mokolo na mokolo. Limbisa mabe mabiso lokola biso tokolimbisaka baninga. Salisa biso tondima masengi ya nyate, pe bikisa biso mabe. Amen. Bandeko tokomi na suka emission na biso ya lelo. Bobosana te liputa ya Aumônerie catholique congolaise de Londres ezali kotekama. Tosepeli te bato mingi bazwi yango pe batindeli bandeko babango ezala na Congo to pe na mikili misusu mwa Europa to Amerika. Aumônerie esepeli mingi penza.
bongo bino baye bozwi yango naino te, bozela te, bobenga biso. Aumônerie ebimisaka mposo na mposo feye liturgique. Kuna na kati ezali na mateya mamisa ya lomingo pe matangi mamposo mobimba, basango ya aumônerie pe basango ya eklesia. Oyo alingi kozwa yango na nzela ya email akomela biso na congolese-chaplaincy@gmail.com. Bobo sanate mokolo mwa lomingo nde tokutani na misa ya lingala na paroisse Saint-John of Arc na numero 60 Highbury Park, Islington, London N5 2XH. Soko olingi kobenga biso, telefone ezali 0207 790 64 63, topé portable ezali 0794 467 12 75. Présence catholique ezali pena vimeo.com/présence catho Londres. Maria Losako, otondi gracia, mokonzi azali na yo, abenisi yo yambo ya basi banso, abenisi mpe Yezu mwana wa yo. Santu Maria mama wa Nzambe, sambela po ya biso basumuki, sikawa mpe otango ya liwa na biso. Amen. Bandeko, tika ete boboto bwa mokonzi wa biso Yezu Kristu botonda o mabota mabino pe bisika biso bino bozwami otango eye. Nde tokutani lisusu na poso ekoya. Okombo ya tata pe ya mwana pe Elimo Santu. Amen.